Popola ye. Toyeba or aza te. Popola bango eh. Ora nani? Ya mwana? Ya nani? Ah, ya po or ebungu il faut qu'on sopo na kivu lexi mai. Chic beauté, je t'aime chérie. Ah, nga na tuna or ya nani ekobunga eh? Ka botangisa biso fond de tosombi na zando nga apakoli ya Sephora. Fond de te nsima. Propre nde esali biso mélange. Ah, Mais ya en bimine réalité propre yango ya te. Sephora eza original. Yo moto obimaka En propre réalité awa ya ya yo poto. machine ya fond de te na Kisasa ezalaka te. Babetisa Eh. mabanga mwa bocukucukucukucukucuku bapoussière na batieli yo pakola. Mama ye yango Yvette Kalombo apakoli ko Franchement, na Tania Mabedi. respect bato. Osomela miliki ya mai na Kinshasa. Loba na Ezalaka bango. nango mais mpo omela yango. Bamela pa na yo. Ya nga na tobwakamaka na nido. ti. En Ah, réalité, bwana obwakama na nakosala nido. mélange ya nido na miliki ya mai na camarade no te. Ah oui, otikala so camarade na bango te wana toyebi. Boni boye. Eh, Boni boye. na ba anniversaire na bango ya lokuta ezanga Na ntina. Kinshasa oyo okolata mwana chaînette ya or avandaka nango boye sa bayiba ye na Kasi Kinshasa. eloko nalinga olobela Meda ngai yo yango. deja ekende agambela ti. Eh, Na Kinshasa ka ndako etalata chaînette okaka na ndako. eh, Mwana mbele bwana bunga. yaya mwana ndako ka ye mta koyiba mwana bimi te Yaya mwana ka na kutu ndako te. bayibi ye Ye chaînette. moko mama ayibi chaînette ya Mbele ya mwana ne. meda yo ese retrouva na gambela deja kala mbele ya Wana tembe te. Nayebi te so benga botika mwana matoi pota mpo bobimisa bilo ya matoi bokio te. Tala makambo. Bolinga botata te ke matoi ne ekauki te, bolinga bolongole bilo ya matoi mbangu mbele ya bokio te. Mama ye. Meta na poto mwana telinganaka na chaînette ya or. Yango Eh, babimisa mwasi bango na alali mapango. nalongoli ye nabwaki yango na tapi nabosani na nga Eh. olamuki na ntongo okuti yango na tapi moto akolokota aza te ya moto aoyiba Tala elengi ya ya vie. moto aoyiba or aza te na poto na ndako. Ah, elengi ya poto. Ok. Oyo mboko ndenge Eh, moto aoyiba or aza te. nana koyiba. Areta yo te na otundu yoka mama. Ah, deya po or ebungu il faut ka osopo na kivu lexi mai. Chic beauté, je t'aime Ah, chérie. Il Eh, faut ka ozwi chaîne tobwaki na kivu lexi mai. Pali nzanza huile. tokuti na huile boloba mpona Tomate mikate. pozwa explication huile po ya botikaki mitema Wapi? mabe botikaki ndoki. Boluka nzela Ayaya. poto nzambe asunga bino boya poto. Balukaka Botikaki te ndoki. me bamonaka te. Moto ana Kinshasa. Eh, Deya po bango ofinga moto aka na poto. Tania Ifo ozala Mabedi, ndoki. Mpo na ndenge mabe Yvette te lelo Kalombo na poto ata kamera akomi na poto lelo na mbongo nyonso aza nango. ekosila. Aolenga ne ka nga ka na bamilio Ah, na nango. akolengo ah, wana tembe te. Olenga nga mpo nga naleki na Louise Eh, nayebi prince aka Vuitton tout à fait. ye so aye il faut akota ata na internet nga na ota na internet te nga na oleka libanda ya na Eh, oleka na libanda Avenue ya, ya, Louise. ya Vuitton na okota na magasin ya Vuitton na okota epa mondele ya Louboutin Mama e la baronne. ye fo abenga tuna Eh, Louboutin atandi sapato moko batie combien elakisa photo lakisa prix nga na olakisa photo te na omata taxi na koti na soli na Louboutin tala makambo ere nyonso nalingi na moma to. Louise yaka na nsima ya nga awa. Mama e mwana poto elengi eh. Soki nake France na nalia mwa restaurant Champs Élysées Eh, ezongaka 3 heures du temps na voiture. mama e poto guko. Mais ye akoki kokende mpe kamere boyebisi ye maison Schengen bakangi visa eza te donc to baninga te. Ah, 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 ah. To baninga Bravo. te. Yo moningane te. Ye Tout d'abord, fasola maison ayibi- Schengen ah, ngai fasola na amoyibi. taximan donc masolo ya nde mo te. Ah, ok. Yo nano yiba te. Soki nasoli na taximan te Eh. nasolola kaka na voiture mujaki na ye okumba nga. Soki Mama kotela e. na te na ndako docteur tobeta tour na nsima boye. Ah, Donc bon. naa na mposa na perdre eloko te mpo nasolola na monsieur Louboutin mpo nasolola na monsieur Vuitton mpo nakutana Tala na monsieur elengi ya Gucci. poto. Mais ye fo aluka ba Schengen. Eh, wana Il faut kamere amata ka. kita ba go pass, il faut solola na aéroport, il faut fina fina oleka. Tata on a même trajet te, ok? Alors il faut Yebisa quand ye. même avoir du respect na bato bafanda na hiver. Tout à fait. Tout à fait. Oki oye olali to olamuki, odefi tomate, Mama e olie wana na deja wana Yvette wana Kalombo. sakombi bafufu eza na libumu no ya nyongo. Tania Oyo Mabedi. ovandi ozoba akenda poto anyokwamaka yaya. Ah biso toza na bapasi na biso Bakisa na Carmen Odia. ya ndenge na biso na bapasi na biso awa bato bazwaka basalaire ya ba 2000 euros par mois azwi Defa na salaire Cynthia Kapash. basombaka bango basaka ba 5000 sans problème. Ah Na majorité ya suka bafille tia omona bango Malika babeli Mania. bamemaka na babana 5 donc akokangisa ne 10 000 nake bakate libumu sans Eh, koraisonner ba 10 000 mama na e. nano akini ya bambongo ya bandoto il faut yiba na gouvernement ah sans Olobi kobima ya solo. moto akangisi Olobi ne ya 10 000 solo. ayibi ne te avanda na ne na ndako ya social mais aa na 10 000 ya bakate mibeli Mama e poto aa na elengi 10 e. 000 ya bakate libumu. Goko. Bafe ya poto. Eh. Eh. Ah, bon. Ala 10 000 na obengisa mobali alongwa Kinshasa ya. Mais ozomona kaka yo moto esalaka bien te mais Eh. abengisaka bato balongwaka Kinshasa bayaka. Sans Bayaka ayiba. poto. Eh, Mbongo eh, eh, avoi eh. normal afutaka bataxe ya leta makambo nyonso akendaka mosala na ye. Akomemi mpe na Abengisaka Dubai. bato. Abeti ye Sikoyo biloko. na Kinshasa Madebo. yo ozosola na bato ya bongo. Tala makambo. Mama Ah, Debo. bayaya botikaka kindoki. Eh, batika kindoki baba ntso. Ah, obengi nani? Twana na Tata. mboka crédit. Areta calme. Crédit ke olali olamuki wana yango te okepe ya mondele adefisi yo. Mbongo. Oyo ya solo. Ebisi ba mondele na na besoin 5000 adefisi ba 5000 wana ya ya ba ba ba, ba montant de rêve ti. Bango kuna Mpona badefisa Kinshasa. badefisa bango mapa Eh, na nga bongo manteka. navanda na kini wana mpona kangisa 5 nasimba 5000 fo nakangisa mpo nasomba kaka kanape na nga wana Eh. carrière na nga nyonso nasali ava naya poto ndako ya suka nde nasomba kanape ya 5000 nasala yango ekonzo po mpe Mama bokaka e. ekonzo Sans sa si janvier ekonzo ayibaka te. mais awa na poto sa ekonzo oa na 5000 non sa ekonzo donc tokala Loba na yo baide mama. moko te basaka na bino bomemaka na bakini ya bachine Eh. awa basi ya poto basomba na bango ya chine te mwasi ya poto akende malembe Mbala mona akoti fendi magasin. asololi etali ye kutu te 4000 ba asopi na mesa abimi na saka fendi Tala yo elengi sikoyo ya so poto. odefi mwasi atino moko baodefisa yango 180 euti chine Ehe. Na Chine yo basombi omemi yango nga mpe 5 euro. namemi omoni nga na foto kanisi toya bacamarade to bacamarade ndeni nga Bozala amemi ndenge nini? 4000 yo omemi 180 ya niongo so Te okie cash 5 euro. 150 ya niongo 180 to 5 euro na baninga Chine. te eloko esangisi biso mpo yo olati ya chine nga alati original eya couleur moko nde Lobela eloko esali bango. biso nzela mapasa mais en réalité ya l'homme c'est l'esprit en Oyoki réalité ya original Carmen na Ode. Bwa camarade oyo te mapasa te. okóma te na linzaka na nga te Oyoki kapasi. eloko esangisa biso fode Na tosombi na linzaka na ye fode te. nga apakoli ya sephora tobimi Oyoki baposo tani ya mabe propre nde te. esilali biso mélange mais en Yvette réalité yango Kalombo. ya sephora eza original Eh. na réalité ya yo machine ya fode te na kisasa ezalaka te Mama babeti e. bamabe kaka na poubele moto akotuna aza te leta akuta aza kuna te Na soki olebi biloko yeah. nobwaki. Sikoyo moto na mboka bongo yo Eh. moto ozoseka yo moto ovanda na mboka oyo bakata ya soso 12 morceau hey, Mama congolais ye. waka bandoki bazozo Non, bana omoni zozo bakombo. wana kisasa Yvette moko Kalombo. bakata ya soso 12 Tani ya parti mabedi. aoseka nga motu tokabola ya soso moko 4 parti mpe 4 Carmen parti yango Odia. soso yango miliela yo moko soki omoni kosisa yo Cynthia soki mpe Kapash. kopolelo na nzungu obwaki moto akotuna aza te na yo moto Bakisa ovanda na ndako Malikamani. bokabola soso 12 parti yo moko olinga loboko Sans yo moko oublier batilako kaka kingo Fivette Mayemba. Ovanda na ndako libela soso papa moto alia ya libele Mama e. mama mopende Oh nkolo. Bongo bango. ya na bino Ah, loba. Bongo yaya mosusu wana. Yaliaka nini? Loba. Koba ye te na nango yo posa. so ozwi liboko te obalansa entre liboko na kingo babalansako Ah mbo, babalansaka nini? Babalansaka ye nsima. wana entre les deux liboko na kingo Ok. siko oswana moto azwaka soso na baloli soso boye Eh. Okati. Ah, loba. na saisonne soso mobimba Ekoti biloko ya mike mike na kati. natumbi soso na four akomi rouge Mama e. natie Yokele. frite nasali salade pembeni Oh salade natie nkolo. maki natie maïs na kati natie nini oyo carotte non Aïe, aïe, natie aïe, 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 aïe. bapetit pois donc nasali salade no ya kilo natokisi maki na kati ya salade donc Eh. natie biloko na kati ya salade salade ekomi no Mama lourd yoka kilo. kati tomate ya mbuma mpenza oyo tomate ya mbuma ya makasi wana natie salade Babipola te oyo mokie na bango frigo baliaka ezwa kuna. mwa malili Eh, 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 nasopi mwa sel de table mokie na salade eh. nakalingi friti Ouais. natiki yango ekóma malili makasi te etikali mwa moto Nyonso wana kaka natie na friti wana na courant. matisi yango lokola Bango ngomba kuna courant lisala emati ekatanaka lokola partout. escalier lokola ngomba namatisi friti ngomba nazwi Eh. soso nakaboli wana 4 morceau ka nde natumbaki yango ekóma rouge Ah, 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 ah. ah. nazwi sikoyo kote nao ya liboko nanu ya moko nakaboli yango 4 partie soso mobimba nazwi Bazomela ko soyi partie moko bakokufa. natie nazwi saladi natoki natondisi pembeni Eh, nazwi poto friti elengi eh. namatisi ngomba Mama e. Nazwi verre ya Fanta malili, verre oyo ya monene wana, oyo ya coupe, oyo ya monene. Euti na Natie molangi ya Fanta 2 litres. etondi, un peu de piment. Sikoyo Mama e. naolia, nazwi mbeli na kati Yoka kati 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 soso. Soki nalembi okata na mbeli nakomi okata na mino. Mama e anniversaire Nalie chaque na jour. sisi. Eh. Eh na sisi olia bongo na meli Fanta nakoki osilisa verre ya Santa te nake ovanda nango na jardin. Na Mama e. balcon na kiti ya balançoire na otala Ozoningana. mokili ya ba ya, ya ba flama ndenge ezotambola. Ah, poto elengi. Naokanisa makambo ya vie. Ozomona mindele na Nazomela nzela. naoki posa snap eh mo posa osala Bazobenga direct. madame. Navandaka na mboka osisi osala direct bongo oki omati na Ya mbeto moni ya New mondele. Royal ma ba drap pembe Azobengi mboka patron. obanda na drap pembe na pembe na Tala pembe. makambo. Oh, Soki nga nkolo. nalali na droit couleur. Eh. Loba naza epa na nga te epa na nga mboko drap pembe esui ya pembe Pembe. mambo nyonso pembe salle de bain Bakiti ya pembe toilette pembe. ya pembe kiva Yo moko pembe mwasi ya pembe. eh! Eh. Bakodoka. Eh. Soki na bino alongwa na soso na ya na cuisine américain na Mama. kalingaka Thomson kitoko na tia ail ya poussière Kote épice kuna ail ya toyebi poussière na loboko tie na ba oyo na ba loboko. muscade na tie épice moko tozalaka nango ail ezalaka deya na ba épice nyonso na kati ezalaka na chaque mois Tala blé de makambo. nuit ezalaka deya na Eh. mungwa na ba épice nyonso na kotisi na Thomson Ah. esali ata ba une heure du temps namoni mpenza ke ekoti nasombi Thomson na minene te oyo ezalaka mwa mike wana ya goût mpo biso wana poto ba Thomson na minene ezala esu goût te Thomson Bon, na minene oyo biso bato batakali balengaka na te. kini wana emonanaka na pasi soki osombaka ma Thomson bazosokelo Eh. par rapport ya ya, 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 ya monene na Thomson Eh. Oh 16 plus te nazoluka 25 plus ah biso tolia ba 25 plus te on en a marre de ça Oh, na na ka, mboko tolinga yebisa bango. 25 plus Eh. ezalaka goût te biso na Bon. mboko ta le contraire ya Kinshasa na poto na Kinshasa baoluka 25 plus biso aso tokosomba Thomson baoluka 18 plus to 16 oyo ya mikie po episi ekota po ezala goût Ah, yoka so elengi natie ya episi poto. bongo nakalingi nasi Eh. sokalinga bongo nazwi ngaingai natokisi nasi sotokisa na tuti ngaingai na Mama e. liboka so nde biso na poto tosalela liboka te mpona bandako ya bato bakaro kofutela problème Tala elengi ya nazwi poto. ngaingai natie na machine naniki ngaingai Ah. e nazonika bongo natie mafuta huile natie tomate ya linzanza mokie ya mbuma nde eyokana Eh. makasi na matungulu nga wana na baloli na tie nazwi nini oyo Eh. natokisi ngai ngai natokisi wana aubergine Mama e bazokemba. naniki ngai ngai na Na moma aubergine oyo bango bakolia te. Ozomelisa bango soyi na maloba kaka. Nakalingi yango nakalingi nakalingi natie mwa mai etoki ere mai ekauki nakalingi ngai ngai nakalingi ngai Tala ngai bazolambela sikoyo lisolo no nalambi fufu. fufu ya semoule natie fekili mokie na suka navandi nasala mange bula fufu ya monene nazwi ata ba Thomson wana ya kokalinga ya mike mike Semoule. mibale pilipili sikoyo natuti elembi me matungulu elembi bien te so ozolia Bon. matungulu esala na mino natie Aïe, aïe, pembeni aïe. sikoyo na ngai ngai oyo Eh. ezotanga kaka boye na ngai ngai na Thomson na kokalinga na fufu wana soki nalingi nalia na ndenge ya mboka ya Ah. soki nasisi bongo natombi molangi ya maltina moko na melisa na pema Mama e. ya nasola Maltina. maboko na osula na basali na banzonga fufu nsima nakembala moko naki osala live ya mutaka na mboka bongo Loba na bango basambwe. naolia de Thomson sana defa olingi osola na Alléluia. nga Akosolana na nini? Yvette Kalombo. nga na na mboka oyo tosenga te Tania soki nasombi Mabedi. huile ya mokie ezalaka kaka nini Diza kodefa. soki ba 1 litre wana Cynthia bouteille ya huile ya Kapash. mokie ya suka nasomba 1 litre yo osola na Mokwa ngai lisoko obimi na kilo. kisasa na yo efo defa linzanza huile Carmen Odia. tomate Asilisa mpo ozwa basalo na kodefa explication suki. ya botikaki mitema mabe botikaki ndoki Baza nango. boluka nzela poto nzambe asunga bino boya Malika poto Mania. botikaki ndoki moto aza na Kindoki ya na Kinshasa bango. ndeya mpo ofinga moto aka na poto Ah, il faut ozala noka ndoki mpo na oui, ndenge mabe neti te bango. lelo na poto ata kamera akomi na poto lelo na mbongo nyonso aza nango Wana so olobaki. Mais loba aolenga soso. ne kanga ka na bamilio na nango Bon, tosukisa akolenga. aolenga nga mpo nga nalekai na louise Eh, eh. nayebi presa Oyoki Kamere soko yawa la baronne okolenga ye kaka Kamere okobenga ye présidente Karine Mokonzi. Bonjour fidèles internautes de www.elengiyakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba. Hein? Congolaise TV. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss balobi, boss de boss babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka Elengi ya Combat Congolais TV, vraiment ngamona naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama, taka ye boss de boss ya nyama ya danger, donc bakisa moto alongola zaki Bu ya boss na biso JP Kiama. Eh, nzambe na ngai, babosi bazali, eh. Babosi bazali, eh, JP Kiama, le boss de boss. Napesi d'abord bonjour, toyeba mbote ebele na ma boss JP Kiama, wana nakozangisa yo te, donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama, boss de boss. Bonjour fidèles internautes de www.elengiyakomba TV. Bonjour, bonsoir balandi nyonso ya Elengi ya Combat, hein? Congolaise TV. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss balobi, boss de boss babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka Elengi ya Combat Congolais TV, vraiment ngamona naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama, taka ye boss de boss ya nyama ya danger, donc bakisa moto alongola zaki Bu ya boss na biso JP Kiama. Eh, nzambe na ngai, babosi bazali, eh. Babosi bazali, eh, JP Kiama, le boss de boss. Napesi d'abord bonjour, toyeba mbote ebele na ma boss JP Kiama, wana nakozangisa yo te, donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama, boss de boss. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss balobi, boss de boss babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka Elengi ya Combat Congolais TV, vraiment ngamona naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama, taka ye boss de boss ya nyama ya danger, donc bakisa moto alongola zaki Bu ya boss na biso JP Kiama. Eh, nzambe na ngai, babosi bazali, eh. Babosi bazali, eh, JP Kiama, le boss de boss. Napesi d'abord bonjour, toyeba mbote ebele na ma boss JP Kiama, wana nakozangisa yo te, donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama, boss de boss.